Bon dimanche. Hein? Bon dimanche à tout le monde. Ma vraie chérie, ma vraie Joe. Hein? Au servante Nabinote la sexy. Moi, si ma casse. Moi, ça va m'appeler Tumbate. La sexy. Hein? Mais elle est tout au solo là. Mais to solo la tobe takati na ngabino po tobe takati kitoko to solo la bien abino. Donc la sexy ana bateau ok et donc auprès de loin bacheka la sexy et bino va faire na et tout toujours même moral hein. Bolelanga fort un peu la lela bino fort. Ma chaîne est ça nga bien ma casse plaisir à trop. Na pesa mbote na nga hein. Mikolo na wa ka ba boss hein. Babi mikolo soki kombo na te. C'est que hein là on a yo etienne boyango. C'est que mbongo na bikolo. Sko bato na obuaka. Hein? Etienne to sa bango respecta bango. Hein? Yannick Kinia, j'ai été la sexy, te salue, hein? Mutambong a muninga la hote. Mutambong a muninga la hote. Kasi kasiri ka poison. Poison na nzoto faute. Ele kata lisasi. Hein? Kasi kasiri ka poison. J'ai été la sexy hein et même mon channel là au côté vraiment au s'abonner ça a plaisir à trop et ça plaisir à trop souci n'engage que na bando ça ba live donc on a bando ça ba live et c'est là que il faut nous en abonner et belé il faut nous en abonner belé donc c'est bien au tchenga poids et ça en a bien mais vu que vous l'inganga trop mais non c'est on a bien vraiment un vrai esprit bokangira nga mutema te bokangira nga mutema te bope ça une chance j'ai été la sexy on analyse bien. Il y a bien ma casse, vous pouvez avoir chance, beaucoup de la chaîne, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Et ça, bien vous filmer ça. Ça, bien au boulot m'a plein. Non, mais ta casse, c'était la sexy vraiment ancienne. Mignon son. Voilà, dans la sexy. Hein? La vie que vous l'avez en oh, star na bino. Oh, servante na bino. Hein? Tout ça rende tout le baki. Il y en a une lobani. En tout cas, vraiment, vous êtes gentils. N'a dit que vous êtes gentils. Vous pas qui sont les sous. Vous potes en agir de la sexy, hein? C'est comme na YouTube. Vous betika J de la sexy. Ou abrégé en au côté ka J de T au espace L A au espace S E X Y hein. Maretondi Mohamed Moleka hein. Iso la iso mone kanga tambongo amuninga la ote ba reine d'Amboko et tout ça Mohamed hein. Seigneur de la ville oleki bango. Est-ce que bango kuna bana laka ba dimi Mohamed ne makambo j'ai été la sexe confirmé en haut. Yaya chérie hein, Yaya star Freddy Kofo. Dans les love fort Yaya chérie hein. Jeannette Kofo hein. Yaya chérie, je t'aime beaucoup. Annie Bonko toi hein. Yaya chérie hein. Et bébé la reine c'est ma nièce préférée hein. Mannequin la sa famille. Hein? Dans les love fort bébé la reine c'est hein. Ba maman
Ba maman. Ba maman, les mamans d'abord. Ba maman bozap. Ya Yolandi balengolo zap ya chérie. L'autre on a réunion ya ba maman. To solo la pona ba maman. Et puis ba maman, obiso to lo balelo. Ya basa mabala. To so pona basa mabala. Maman. Ta libala ya pasi Moni libala ya pasi. Sko moni yo nzamba salongolo zwi libala. Soko mikosa obuleka ke yo net de basi babala yo wana. Pona mona langage eza pa basa mabala ebele. Kande na nganza miawa. Camarade no intime. Bosolo la kane à tout moment on surtout et comme azoya ma copine na zoya Jobu, ma copine na ya Cape Town, ma copine na zoya Deben. O kangi téléphone. Poani. O ki mo sota. O sota. On a 20 ans me roi maman 31 ans. On a 30 ans me roi maman 40 ans. On a 40 ans me roi maman 50 ans. Nzambe nanga. Ya Yolande balengola ya nanga. Continue kana propriété na yo wana. Umela. Ya nanga BBC bofa. Continue na propriété na yo wana. Boni ba négligence boy. Boni ba négligence boy. Asengyo bombo ezate oko flatter na lo mo ba bosani. Mibali ba pe bongo. Mibali ba bongo. Akokuta na mwasi mo loka ba la sexy. A flatter na lo mo boy. Yo lo barawana ke sika na nganza miawa. Ba bosani pe yo. Mama. Eza ni na bino. Eloko na mona ngo kapaba basa bazayi wasi. Bande konanga pardon. Ata stress afri d'ici dango. Et comme ça bino be poani. Bokoma na be poani na tuna no likambula naiba bokoma be pona nini. Yango bokoma se muto auta Congo, awaya Afrique d'ici. Abengi yo okangi téléphone. Obimi na tongo li puta salite. Poti na misu. Soutien te na tolo. Bo excusez. Na finga te to solo la. Le no ede basa mabala. La sexy pa uta na libala. Na ebi makambo na oloba. Sko yo ki trosi no ezaka ke nenga nganza mawa mutolongola nga utapi mama tala mibali baba mikie makasi mibali baba mikie omwe mukie so ABC na ela obombo bozana langage wana kande na nganza miawa auta pia kopindola nga kolongola nga mama sekutu nzeta bauba wezo kuya na mupepe mama weza kilo elona misisa na se ekuei na mupepe siko yo ozo beta tolo wana ke ngandenge na nganzami na libalo oyo o mutu akolongola ngai fazala mama mikosa ande boye o mikosa ande makasi boye do ba négligence ana nyonso tozosala wana obima na ndako na tongo otie soutien te mabele se komo tina mutolu lipapa
Nzambe, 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 nzambe. Ndeko, bandeko basi, basa mabala boya bovanda to solola. Bobino bokamsanga nzambe. Tala. Nasa no secret moko oyo eleki ba secret nyonso. Nasa no secret moko. Secret mwasi. Eza propriété. Propriété na vie à mwasi. Et richesse. Au conseil na opesa bino. Et un conseil gratuit. Propriété na nzoto mwasi. Et richesse. Au moins mwasi soza propre. Au bando neutraliser mi balle. Au moins ni papa no la nena ndaka za méchant. Mukolo comme na badimo. Bako sote, so moi ça sexy za milimo mabe. Atakut ba branamiste. Na koma mona bango ba koma cha manzaka. Ata ya lingeza ya ba couleur lokwa ya biso boete mais ortiz ata naturel. Et là non ali bosso. Moi si faut za manzaka propre. Yo na pesi no exemple au moins na kitambala. Mais so mtatalinga kitambalo e mona na tepo manzaka na nge ganga. My nails are talking. Can you see, guys? My nails are talking. This is nail talk, Manzaki eloba. Yami balé. Teinture eloba, teinture uniforme, Oh, na o efe kokana. Obanana likolo. Blessings on likolo. Bon, moi, l'école, non, personne ne va tactique à G. Bon, on est Kisi. Oh, moi, ça n'a qu'un mobile na Kisi. Kisi a moral. Net maman Sylvie m'a pas Kanga pena. Yangiame. Bon, moi, ne m'a Sylvie m'a pas kanga yangiame. Bongo. Leki nanga bene konzo petit na ko buka na ate. Zalaka toujours propre. Vous comprenez petite sœur? Kotika benele ko ya te, yo aleka la sexy. Petite sœur ba palais. Na bamboko na Jubek. Yo faut l'endager. Je kenda boy. Bakoso bon peso ba mafuta ya lo poso na yo. Nga banana ya nga mboka oyo mafuta ya fruit d'ici de linganga te yo lo kuta okosi. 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 Bongisa na no tentine na yo. Manzaka no ezala propre. Suki na yo ezala propre. Okotia no ata synthétique. Mais façon tchelango mutatalo apesi au respect. Base bele ba vena na mabala mi bana ba simba mbongo bana mbongo mais so tali ba soke oyo mobala mwasi oboyi. Oboyi ndimite oboyi. Ndeko. Tala. Ça passe nama okuta mpana ndeko musu congolais penza otali beaucoup na ba niveau à vie au monde beaucoup na ville bon mona likolo la sexy zwanga likolo ouais ça la preuve à la pouille bon mona teinture likolo matana mupende bon mona sko teinture elongi na liboko uniforme moi s'il faut sangisa couleur nzoto couleur nzoto tango esangani epesi goût ya jus d'orange epesi goût ya epesi goût ya mango bongo moi ça za bongo maman so moni opa kwa mafuta ekabolo tenti na nzoto tika atana bakongwana ba parfumerie ezali na frisi kutko lobate to ana diskem to ana clicks ya ba parfumerie ma kasi na mboka oyo ya reconni
ozana ndeko mwasi mwasa libala en plus likolo nango na ville otali liputa otali la gomme asa soki na makolo omituni donc yango alalaki na fulo toni bandeko bobongisa ko bobongisa mibali baya faible mibali balokwa baya mike okose na bomba bosani yo complètement aleyo otikala kaka noko mokanga bafe bato mitema mabe bandumba eboti so kiete eboti so complexe okomika la section kaka ndumba la section la section biba stratégie la sexy ok merci na bandeko basi nyonso tu oka tosololi tobeti kati nalingaka bino mingi faut ozwa g salite na nzoto mwasi emema darkness omona papa ke kope bemambo efungwama te ndako salite bapamperse bana parci par là sola ya bino moboko me sola pipi bapapa balingaka bongo te papa lingaka lali na mbeto oka soyo kitoko ebimisa soa bien omoni mbeto so ebimisa soa bien epesa posa ya boko me sikoyo père akokolala te motema ndeka moto nakende pa jile te la sexy kuna atandelanga mbeto na guest house mponga mpe natanda mbeto na guest tala yango nelo na olobe bino basa mabala bokomaka be bacomplexe omona film oboye na quartier azala ne bi azala ne propre abwakamaka yosko otele zuwa oniende mbongo mobali na yo moto esalaka fi wana abwakama na manzaka kano oniende mbongo mobali na yo esalaka fi wana alata kano mama on s'est trompé makasi longolaki trop si wana peza bafi mosusu okutani na vi bokoka te onga sango kei loka babiso la sexy tomona okopo tomela moi vin à la santé merci na bato nyonso to balandai de la sexy là on a averti TV boke osabone na averti TV eza na analyse bien ya Yolande aussi balengola TV ya nanga a décortica kitoko bosabone pe na JDT la sexy moi so pena o compliqué média ayena ba mind ayena ba style na ba style Hollywood Mohamed Moleka le seigneur de la ville oh boya moi sa mokili na Jires Issa Jires Issa yo penoza ya kati camarade à la sexy Yannick Kinia mutambonga muningano te ete me respectaka iya salela bikoro te mbonga solo mbonga south et respecta Yannick Kinia kasika sirika poison poison na nzoto faux il y a Willy Moucheni code 00243 Boro etondi Fede Kofo Yaya Chéri Yaya Star Jeannette Kofo BBC
na ana makambu na pesa makambu. Hein? John Valeria. Hein, mon vieux? Dollar et respectaka yo. Dollar et respectaka yo. Et respecta yo. Et respecta yo to sa yo. Hein? Venanga tika la likolo na sena Adidas eh. Soki Nike. Mutambanga mninga na ote. Merci na bandeko surtout tozala ki auprès de loin na lela bino fort ba garçon sexy hein to Charlie ki taka na elengi na lela bino fort la sexy azao samsala hein en tout cas nengana lobelo moko ya nengana lobelo moko. En tout cas, la sexy, vraiment, ça pour ça porte. Hein? Non, nous, producteur, hein? Non, nous, producteur. Quand on a bêté, c'était malana. Non, prophétisé. Non, prophétisé la vie dans là. Bon, moi, dit la sexy à l'élo. Hein? Vous pouvez ça à 2 ans. Vous pouvez ça à 2 ans. Au moins, il y a 2 ans. Ils ont des gars. En tout cas, on a le producteur. Bandel sous. Hein? On va faire pour ça porte la sexy. Hein? On a un makambu. Non?